bandeko balandi ya Babil TV, la voix du peuple, na pesi binombote belen toyebi ya solo ete voix ya Dieu bien sûr yango toyeli sous ce verbe bino pona koyo kisabino sous mongongo ya nzambe elobi na kati ya oyo ya moko ya bana ya nzambe na to na kati ya moko oyo nzambe asalelaka lokola oboyebi la prophétesse Rebecca Kilamba qui est ensemble avec nous aujourd'hui encore une fois. Après un long moment de silence, Tolamu qui tozongi les sous na chaîne Nabino Babil Télévision, Boya et Belé les sous ko s'abonner et puis n'oubliez pas, on est toujours là, l'actualité tozo landelango malembe le lengeni ni nzamba zali ko kamba biso yango to lingi oza toujours scotché pe botikala na rozabino tango mingi te menaki ko yambela bino ya moko ya bino oboyebi bomesana ko landa pe ko mona la prophétesse Rebecca Kilamba pona lisolo ya sikwa ye libino. Bonjour prophétesse Rebecca. Bonjour c'est Marie. Boni. Malam nangol na Nzambe. Na tunaka mingi question à chaque fois que tu kuta na boni bon Nzambe. Bon Nzambe so tambola malam nangolu na ye mu Nzambe. Tant que tozana ye c'est nyoso to eleka malam. Ozaka à mon Nzambe parce que il y a de ceux qui nous ont appelés nous disant que sœur Rebecca Pengwa, sœur Rebecca Sambela lisusu te, ezala ki na encore à époque moko boye et puis fina moment aussi di nango sœur Rebecca vraiment donc à se rebella. Non, tozaka toujours na makona Nzambe. Tango Eli apesa ki message kenza les okota na mboka et la vanda ki bana Israël sika mote akende ko se réfugier na si ya libanga pona kobondela et puis après ya ngonda kitaki eza maman nazalaki na binelongo ta après message na kendaki ko zatona nganyo surtout na prière et puis me voici na zongi susu pona ko pesa bino ainsi du l'Éternel oyo Nzambe alobela kinga pona mboka na biso ya Congo oyo ni senge to sala pe lolenge nini et senge to tambola pe nini oyo ezali koya. Merci beaucoup Kenaki na moi ko se retirer pona oyo la biso oyo nini nzamba pesio mais sœur Rebecca bete la biso na lisolo ba ebazio lelo o bazo ki tanko ye ba yo te ba oyo ba kuti biso na nzela to ba misusu pe ba yeba kiyo mais ba banda ko comprendre pendate sala la biso moi rétro ya sœur Rebecca auti wapi ake wapi to komi wapi pe tozo kende wapi. Bao bayebi ngai déjà bayebi tango to bandaki na bango avant l'élection et banda avant 2 mois il y a l'élection et banda. Ainsi dit l'Éternel, on a joué à Nzambe depuis 2015. Autant Nzamba y a coupé sanga inzela, y a ko lobayango, na lobakiango na bilili, na TV na biso ya Congo, et ainsi que Internet, ko yebisa peuple de Dieu. O Nzambe a lobaki pona tinambo kanabiso, mut on Nzamba pona ki on Nzamba baketa za na kat d'opposition, mais za o miso na biso, o na miso na bino batu, ezali komona te, mais za wana na kat d'opposition, on Nzamba lobaki ete mutoko sa bokonza ko za ka na kat d'opposition, mais o ya kozwa eza Nzambe wana akopona pona tina mboka na biso et ceux qui bayoki volonté na Nzambe nde bolamu kokota na mboka mais ceux qui bayoki volonté na Nzambe te passer kokota na kati na mboka na biso. Et après yago perto yaki susu koyebisa peuple de Dieu kombo ya mutu oyo Nzambe aponaki avant eske ba kende Genève komba mutu Nzambe aponaki eye wana nde Nzambe mutu établiraki ona ba machine à voter tout on sort là oyo Nzambe alobaki na biso na ti tokomi lelo na lenge ba élection et c'est pas ça qui na le lenge te ebisa ki peuple na Nzambe et le lenge ba yoki volonté na Nzambe te makambo nyo surtout et koki koya échec to pécheresse kufa nyo surtout ya maboko ki kolanda mboka na biso auto annonçaki na bango et lelo na Yesu su koya bisabino était mabe o ezali koya pour na gouvernement o ezali na moment o en place le lenge Nzamba lobaki liboso avant même que gouvernement ezali établi o Nzamba lobaki pour na gouvernement oyo et koya en place mais lelo na koya bisabino sko continuité nango le lenge ni ko sala mila. D'accord, merci prophétesse Rebecca pour na rétro ou tout ça la biso mwamba na lombango. Merci mingi mais prophétesse Rebecca bato bayoka kiyo bayamba kiyo na bolingo pe bokebi nyonso pona koyoka oyo memela bango lokwa message mais kokoma mukolo ya publication en résultat mitema ya bato ebeti ebele baleli ngai moko na oloba liboso ya caméra téléphone na ngai lingaki panza na mukolo wana. Il y a des gens qui m'ont appelé de partout dans le monde, de partout pendant 2 ou 3 semaines il y avait élection, on s'attendait à ce que Nzambe asa les loko moko pour que o biso toponaki o Nzamba lobaki akokisama. Prophétesse Rebecca lelo yé dibiso nisolo ya sika tozonga na isika wana yo moko ozoki pe bapela bato o ba yebisaki yo que makambo yebisaki biso sœur Rebecca ekokanite lelo ko yebisa bango nini baone so balandaki. Oui
j'espère que nous tout aux alaki tant que élection et salamaki na lolenge on Nzambe atambwisa kabiso on a lobaka toujours été Nzamba échoua kate to pe silence en Nzambe elingi koloba échec en Nzambe te. J'espère mutu na wana une fois de plus autour d'inga susu yango na émission précédente on a répondu que ko c'était lo comment comme était mutu on Nzambe aponi élu na appelé baza débat moko baza différent otozana ye azapelé oyo mutu na mukila sepeli amoni ki achaye maza oyo Nzambe apona kite pona tina mboka na biso oyo mutu nyoso to s'attendaki nango était salama oyo miso na biso bomutu tozelaki était papa Martin Fayulu avant dans la kite na bokonzi wana était il était mutaye ko gagne il était mutaye plutôt ko vendre na kate na kite bokonzi mais papa Félix nde mutaye ko vendre na kate na kite bokonzi na bisa ki était azalo ko l'appeler waye na kate na mboka na biso oyo akosala eloko mokote mais ana Eli Nzambe aponaki monsieur Martin Fayulu ye wana nde mutako mema bénédiction pérécite na kate na mboka na biso kayebisa na peuple de Dieu était motema na bino lembate topé boza la désespérité mais tant Nzamba ponaki David atalaki makasi ya Saoul te atalaki pe force na yete mais il y a un temps Nzamba yaki kolongola ye na kat na bokonzi et tant Nzamba longoli na bokonzi le même jour on a pété à longwaki directement na bokonzi et bible le bete Nzamba sala ki ete milimo mabe komaki ko agiter kat ya Saoul et après d'avoir milimo mabe ko agiter kat na Saoul David pa yaki ko zwa pe ka bokonzi wana te c'est que no David akimi ake musika ya mboka atika pe ko zwa susu bokonzi wana te mais en tant Nzamba lobaki ke oui ngonge ko ki pona tina David azongaki pe récupéraki oza bokonzi na ye oninga ye bisa peuple de Dieu nyon surtout était papa Martin Fayulu Nzambe abwaki était Nzambe pa bosang oya lobaki na kat na mboka na bisote. Je vous assure encore une fois de plus nebete ta on a lobaka na insista tout le temps yebisa bino était mouton Nzamba ponaki ye wana nde mutako diriger mboka na biso parce que oya zali akomemelo komote na kat na mboka na biso parce que da simple appelé mais ana Eli oya za établi pour na tina mboka na biso. Avant la comme la question à malédiction na béné salon koyo kayo prophétesse Rebecca koloba était Saül l'histoire à Saül na David donc olingo bisa biso était yangonde histoire ezo sala manakati ya mboka na biso en quelque sorte yangonde to comprendre que Saül a résisté qui na bokonzi bien que Nzambe déjà rejeté qui mais David sachant que bokonzi pesa mela ki ndenge Nzambe apona ki topé voix du peuple et pona ki azala ki patient ya ko yeba ke fallait ko kisama donc quelque part zo senga na Martin Fayulu azala kimia pe azela lo ngonga na yebeta avant ce que na kota que na mutuna na yo histoire ezole kana kat na mboka na biso na ko episode oui et dans ko ya Saoul na David parce que na kat na mboka na biso ezana mutu moko oyo ba wendre ye pona kozwa kitya bokonzi na Nzambe eza obelese Martin Fayulu et na tikali ko ina tikala ko yoka te ke sika mo babete ba wendre mokonzi mo na kat na mboka na biso pour caresser kat na yango et mutu na ba wenda ke za Martin Fayulu Nzambe aponaki mokonzi moko na kat na opposition aponaki mokonzi moko na kat na mboka ya opposition et aponaki oya singela ki aponeza ki papa Martin Fayulu donc histoire eza oyo elekaki na kat na Saoul yango lo ngene bisa papa Martin Fayulu était bokonzi Nzamba pesa ki na yo mutu akovanda na kiti na bokonzi azalite parce que Nzambe wana apesa kinde na yonde bokonzi wana ekiti wana bokonzi nano mutavandi likolo na ngote parce que bénédiction wana nano ekiti na mutu ya mutu moko te Rebecca avant to koma kuna na maloba o kopesa to kene na suka mais to zonga lisusu vous assure que lelo opesa ki batu promet oyebisa ki batu prophétie et kokisa mi te selon batu mususu vous assure que batu na bakondimela o lisusu lolenge bandimela que première fois vous assure que ba disposer à kondimela ka lolenge na parce que ba misu balobi ke okosaki bango ba misu balobi ko induire bango na erreur ba misu sukutu ba ke jusqu'au delà dire que o induire papa Martin Fayulu na erreur et réponse ni ko pesa par rapport na na ko yebisa bana na Nzambe était maloba na Nzambe mutu te mutasala ka yango ko kisama no mais a volonté na yemo ko Nzambe nde mutalinga kete loko wana esalama na lolenge wana na ko yebisa peuple de Dieu était loko les amungongo na Nzambe Bible le bete maloba na ye ezonga kate sans que esala effet nango na kat na si ko yango ebimeli alors yebisa peuple de Dieu était dans un aposa banzi melanga ite
maintenant pour ça bayoka mongongo ya nzambe wana o bango babelela katangu nyonso tu oyo alobaki et na assurer certaine que peuple congolais ayebi mongongo na nzambe wana puis ako continue toujours na croire na oyo nzambe alobaki pour na tina mboka na biso na conduit papa Martin Fayulu na kat nerere te to pe na conduit peuple congolais na kat nerere te mais na koyebi sa peuple congolais au contraire na za wana ndepona ko bimisa peuple congolais na kat na bowumbu oyango ezali Pharaon na Moïse et à un moment bana Israël ba bisi Moïse était au conduit biso nerere loko bimisi biso na kat na Égypte mais Moïse a conduit bango nerere te mais aki pona bolamu na bango yango na bisi peuple congolais était na conduit bino nerere te mais na za wana pona ko bimisa bino nde na kat na bowumbu oyo monde des ténèbres et kangaki bino en otage était Pharaon au bozomona na répété une fois de plus beaucoup mona kaili susute parce que mongongo na nzambe tango elobaka ezonga kate sans que esala effet na yango. Alors mais sa parole ne sort pas, ne rentre pas sans faire des effets. Voilà, tu es bien on a Bible ezalara lo lenge wana Pharaon to mona to égyptien to mona bango li susute prophétesse Rebecca na lo lenge ni to mona bango li susute. Na lo lenge ni parce que lelo yo ce qu'il faut on dimisi sabatu di susu il faut faire un grand travail. Bon, c'est pas toi qui fais le travail, c'est Dieu qui le fait. Il faut sambelante mais kasa la musala wana munene wana esengeli parce que lelo batu batika na otikaka batu na suspense. Ndengo bunga lo baso le côté il y avait tellement de questions et que yo bandai ko mona na te. Musala wana nani ndia osala yango. Musala wana ya munene wana o lelo to yebite mitema ya batu sezana etani nani ndia osala musala wana. N'ebisi peuple congolais te bipiton bozo mona boko mona bangoli susute parce que le boko na nzambe elingi et agir na kat na mboka na biso. J'espère nous surtout alandaka bémission autopassa kanabino ou dans surtout alandaka ainsi de l'Éternel na nzambe attentivement le lengo ezo bimela azo mona befe o ezo sala manakat na mboka na biso azo mo le lengo ni chek eza ko rouler na kat na mboka na biso ya Congo alors ba komona yango li susute parce que le boko na nzambe elingi et agir na kat na mboka na biso mo sentu na Isaïela et c'est tellement déjà pour na mboka na biso alors alinga banda coopérer miracle na ye enfin que mai oyo e pasuka to le kanangam bebe égyptien bak dinda na kat na mai wana ba ozonga na kat na mboka na bango te mais ba ko dinda na kat na mer rouge e biso to kaitsa na ngambo et to mona bango lisusu mokolo mokote sikoyo lolenge obike population lelo yo bandimena ki yo bana désespoir énormément mais yebisa biso Martin Fayulu kozonga na pouvoir na lolenge nini lisusu par les élections nzamba ko chaya uti na likola kitisiye comment ça va se faire nzamba beti solo nini par rapport ya wana parce que batu faut pas au moins lueur moko ya espoir po bandima ya solo ke loko wana zoloba ezali solo bongo papa Martin Fayulu ako zonga na kat na bokonzi na ye na lolenge bonzambe parce que les pères dans le bar a toujours été dans le bar a toujours été le conzambé à ebisinga ina loba donc le baté na élection tout peut non dans quatre na élection mais na ebisi bino était kitsa bokondi ya papa Martin Fayulu a kovanda na kitsa bokondi wana aussi longtemps était nzambe wana azana bon moi parce que mission wana ya kosala bolamu na kat na mboka na biso eza à travers yende bolamu wana ko salama alors na ko annoncer na peuple congolais était mokondi oyo nzambe aponaki mokondi onzamba sopelaki mafuta na ye na kat na motu akozonga na kati na bokonzi na ye na lolenge ya bonzambe na lolenge ya bonzambe akozonga na bokonzi na ye ya solo ndenge nzambe méthode ya nzambe muta mokili moko tayeba ko maîtriser yango yaka na bandenge nango bandenge ebele mais sinon prophétesse Rebecca on dirait ti lelo yo batebele balobaki la fois passé que au maudire Congo au maudire yango na koloba ete ba passer ko ya kufa et consort ozo continuer ko garder même langage est-ce que au contredire moko atebisa kinga lobi au contredire verset biblique que lobi te ko mépriser mboka nzamba pesi yote non na contredire verset biblique wana te mais on a ya ko lobi verset biblique te mais c'est l'ainsi Dieu l'Éternel alors tant nzamba zo loba atala ka moment te atala ka lolenge mboka ezotambolela te mais alobaka oyo singel eya pe oyo ezali pe oyo siele kaki déjà alors na maudire mboka ya Congo te mais nazo yebisa bino nde oyo singel eya parce que mboka na biso eyoki mongongo na nzambe te mais soki to yoka mongongo na nzambe je ne pense pas que malheur wana cause la continuelle tango eli alobaki ete mbule ko beta lisusu te asalaki mabete pona mboka oyo avandaki non
mayebisaki bango afin que se rendre compte que kombo na Nzambe wana eza coexister. Et c'est le moment le lenga na tout le temps qu'on annoncer na peuple congolais afin que se rendre compte que oui, Dieu existe. Et Nzambe wana o telemaki na mboka na biso ya Congo yende muta coopérer miracle na kat na mboka na biso. Donc na modir mboka na biso te mais nazo faire passer na bino ainsi du l'Éternel on Nzamba lobaki on tina mboka na biso. Merci beaucoup, prophétesse Rebecca. On a jusque-là, tout à l'heure, il y a une introduction. On a dit que nous sommes tous koleka kino lelo. Lelo, prophétesse Rebecca, on a dit biso. La journée à lelo. Message fort, on a dit biso lelo. Ils ont nini. Na kotala ka caméra. P, au pesa biso. Ya solo. Profession, on a pesi pour les années. Merci beaucoup peuple de Dieu une fois de plus. Nzambe nanga pambola bino. Bisi kanyon surtout bozali kolanda biso. Le lengi na lobaka tout le temps était na lobaka to pe na lekaka kaka soki Nzambe wana apesi nzela et elongi nange mona na kapamba te. Il ne s'agit pas de l'institut de l'Éternel. Alors, soki na leki lelo, et ça pour na kopesa na bino institut de l'Éternel, on Nzambe ayebisa kinga pona tina mboka na biso. Pour nous rappeler bien encore une fois de plus, il y a malheur on Nzamba lobaki koya na mboka na biso, et pour nous koyebisa bino ete nyonso o bozali komona. Et quoi aboutir ne lo comme côté na kat na mboka na biso parce que bolamu liboso mboka na biso ezalité parce que mutu oya zali na kat na kitsa bokonzi wana eza oyo Nzambe apona kite pona tina mboka na biso et pona koyebisa Papa Félix koyebisa na ete nyonso to azoluka kosala Nzamba yebisinga na yebisa yo et to ko réussir ne lo comme côté peu importe plan nyonso to koki koluka kosala pona koluka kobimisa mboka na biso na kat na boumbo yango ezali Nzamba yebisinga na yebisa yo ete ekokende sika moko te okobima na kat na libulu oyo za nango ete parce que apesa ki yo bénédiction na yete pona kozala esika wana oyo zali et Nzamba yebisinga na yebisa yo ete libulu oyo seti moi mi déjà oza incapable ya kozipa yango mais Nzamba yebisinga na yebisa na yo ete oyo zo kanise to koluko sala o sala ngwata mokete na kat na mboka na biso parce que bisika mboka na biso ezali oyebite eloko sengeli mboka na biso ebima na kat na boumbo kat na yango oyebite parce que apesa ki yo grâce wana te pona koyebisa ete peu importe nyonso to koki kolinga kosala ko pesa espoir na kat na peuple congolais koyebisa peuple congolais te eloko moko te bozo kangisa bolam oyo koya na kat na mboka na biso pamba te pasi ko continuer ete passe auto vivaki na bokonzi oyo lekaki to ko vivre yango fa double que ça peut kongo oyo bozanga ki na kat na bokonzi oyo lekaki bokozanga yango sous encore plus koleka oyo bozanga ki liboso et y entend bokoloba vomie mutu azalaki ke oyo tozana ye na moment oyo parce que loko moko ko sala ya bolamu na kat na mboka na biso et kozala te parce que malédiction ezali kolo ya moto na ye pe likolo ya bokonzi na ye pe likolo ya mboka na biso et koyebisa na papa Joseph Kabila kopesa nete na message Nzamba yebisa kingai na yebisa elongo moko na FCC nyonso to bon prophétesse Rebecca tokozwango na côté suka ya prophétie ya papa Joseph Kabila tokozwango na côté ya suka mais avant to kende nanu et to kende mbango besoin te to kende malem pour tout ça lango ba séquence au lobby que Papa Tshisekedi peu importe malgré ba négociation na ba voyage nous ça sala Nzamba za na katité Nzamba na katité pe ko aboutir ne lo commenter na kat na mboka na biso Trump oyebi que Trump ayambaki ye président to banda ozela to mona ke ba yambi terre ko boki saye to moni que Trump ayambi akei na ba sommet ya ndenge na ndenge kili o ezo pesa peuple congolais espoir to moni pe ba so mouton so ki ba saute mouton finalement to ba to bengo saute mouton to bengo so mouton mais entre parenthèses bazo tonganzela mais yo lelo yebisi biso ke eloko moko te ko aboutir mais ba nako bato ba mona moi lueur ya moi espoir ya solo Nzamba lobi bongo to tika ko ndimela o tozo mona moi ndamba o bozo mona ezalo kwa makaso ezali kula mai musisa nango ezali te donc yotola yani lo moko te ko aboutir na kat na kasa wana pondo kolo nango jamais na kat mai parce que botate parce que ça mabele nango te mais ça banze to lo na mana kata mai we ko ki kobota et so ko bimisi yango na mabele normal et botate parce que ça ne sika nango te et ça le même o boza komona na miso na bino et ça o boza ko kanisa et ça li kwa mabele nango te c'est impossible pour que bota Nzamba boaka jamais mbuma na esika bomba nzubezali et quoi ça peuple congolais peu importe espoir ne surtout bozanango boebete et ko marcher ne lo comme côté parce que malédiction ils ont régné au sein du gouvernement. Il y a papa Félix au sein ya bokonzi na ye na kat na mboka na biso peu importe muto ayambaki ce n'est pas lui qui bénit mais c'est Dieu qui bénit ce qui mboka les a béni par Nzambe ezala bo matito bokiti
nyonso to eleka malamu mais soki eza maudit eza boke lolenge nini elo moko bosala ko avancer te Saul abandaki kobunda Saul abandaki kolonga na bitumba na ye mais le quoi diable boko na Nzambe elongwaki likolo na ye akokasi ko sa bolamu moko te na kati na mboka ya Israël mambate mboka Israël komaki tout le temps na ba problème mboka Israël komaki tout le temps na bitumba mais tant Nzambe ressuscitaki encore une fois de plus David esika zandaki et mboka Israël ezwaki kimia kati na yango et dans même ko yebi ce peuple congolais était peu importe nyonso te koki ko passer peu importe nyonso te koki ko salama ngai na assuré bino te Nzambe nanga ayebisinga na yebisa bino ete Nzambo ya vandina ayebisinga na yebisa bino ete bénédiction ezalité peu importe nyonso to bokoki ko gratuité o saute mouton o to nini bokoki ko salama lelo na yebisi bino te eloko moko ko salama ezalité parce que eza comme makaso ebwaka milikola mai donc ebotate e otolande et makaso ebwaka milikola mai ekobotate ekotolande mais sinon prophétesse Rebecca une autre question par rapport ya wana sikoyo natuni ndengo lobi ke ko simba te ezate soki lelo par hasard na lobi nanga par hasard na supposé que président Félix abengi abibo bondela bo implorer bola mo Nzambe babi Nzambe ça miséricordieux prophète moko Ézéchiel, si je ne me trompe pas, à l'éléla Nzambe avec 15 ans de vie. Pour nani été, soka bengo de la bibo ko tapena na chaudière, bo mata na ngomba, bo ke ndeko belela Nzambe parce que tout le monde qui peut Moïse tant que mona bana Israël, alors mo bana na babungi Nzambe linga frappé, Moïse a mati, aka bonde di Nzambe a changé. Est-ce que décision on a Nzambe ko changer on te pour na bana na na kat na Égypte, Nzamba ko sala bana Israël bolamute. Na kati na Égypte bana Israël bakoya kozwa roi te na kati na Égypte bana Israël bakoya kozwa 10 commandements te pourquoi est-ce que bakoya kozwa ngo te parce que bazaki na boumbu na kati na Égypte eza même eza na kati na mboka na biso na kati na boumbu tokoki jamais ko implorer ma wana Nzambe ke bénédiction et ya non et sengende to bima d'abord de un na kati na boumbu otozali et après yango nde to ko implorer ma wana Nzambe pour na bolam et après avoir ko bima plutôt na kati na Égypte na boumbu tozali to ko implorer ma wana Nzambe te pour tozwa bolam non mais to ko kenende ko kota vers kana na biso to ko yeba comme manière ya kotambola poto kota vers bénédiction na biso donc par hasard soki papa Félix abengi singa koko me pa inaye je ne pense pas que no rebonde la pona ko implorer ma wana Nzambe na kati na mboka na biso te bonsoka bengisi oyebisa ye nini ndenge télévision et ta la biso soki de la bengisi eloko ni message ni oza nango kopese en face oyebisa ye nini atika ngo na méthode nini poko tika pouvoir maman et ça facilité mais akotika ngo na méthode nini soki lelo alobia yoka Nzambe na yo oyo sambelaka olobani non oyebiso ezali volonté Nzambe et de kitu avandi ezali kiti na yete et nyonso to koki koluka kosala et ko marcher na eloko moko te et oye sengeli kosala eza ya kotika oya simbi parce que simba mina maboko na yete parce que ezali oyo eza ya yete eloko eza ya yote onduna te méthode ni ozong otikela ngo non ozongisela ngo nde pa kolona yango parce que tango zwa kengo yebi kolona ngo place azali donc oyo nako yebi seza ki ya kozongisa oya simbi eza na maboko na yete ya kozongisa ngo epa ya kolona ngo oya sengela ki pona tina na ye e ya ko seyebi saye pito ale la mawana Nzambe Nzambalola ayoka ye mawa parce que simbi ozala ki interdit pona tina na ye donc ndenge azana faut basambela pona ye parce que asimbi eza lokola tant ba maki arche de Noé arche de l'alliance tango ekwei ba yenyo so bataki liboko na bango na kosimba arche ba misusu bakufaki donc eza lolenge moko il faut akende ba longola ye malédiction azali nango méthode nation de la singi à se repentir ndenge nini il faut procéder pour aller ba reçoit pardon Nzambe za accorder pona lolenge ye singeli kosala ezali d'abord le lingue notre kolba ya kotika interdit oya simbi interdit oya simbi eza bokonti oyo eza ya yete ezali ya kotika yango premièrement et deuxièmement oyo sengeli ya ko sala eza na ye ya kopusa na liboso na Nzambe siko basala Nzambe bako implorer ma wali kolona bon moyi na ye et puis troisièmement oyo sengeli ya ko sala eza ya kolongwa na kati na esika ya mabe ya kozonga si connaissez ko eza malamu pona tina na ye et yamine ye senge na ye ya kosala eza ya ko bwaka banzambe ya bikeko ya kosala la susu banzambe ya bapaya te mais ya kosala la vrai Dieu o ya vandi na likolo
yango wana nde ona koyebisa ya kosala ndenge na bi ya liboso eza ekotika ba interdit o ya simbi o ezali bokonzi o ya zanango parce que eza ya yete et ya mibale eza ete ya koyebisa na ye asenga mawana nzambe ya kotika banzambe ya bapaya o ya simbi et puis ya kozongisa bokonzi oye azwi parce que simbami pa ina yete donc ongai na koki ko yebisa na ye yango wana entre temps ya ko yeba ete peu importe nyo stoko ki ko sala nzambe azali kolona yete peu importe nyo stoko ko sala nzambe azali kolona yete siko bato mususu pe babenga ki biso na tango ba message bandai koloko ba lobi ke nini ezola kisao ke Martin Fayulu nde azali nzambe to asali la nzambe ye pas na nzamba bapaya bapesi ba preuve et tout ça dans la télévision est-ce que nzamba ko pona moto azana kati pe ya kobunga to pe na kati ya kisi to pe na kosala la franc-maçonnerie nzamba za moto te nzambe de mutasondaka mitema ya bato yende mutayeba mutema mutu eza pur na eza impur o misu na biso bon moto koki komone ninko lo bateke on nzamba zo mona nzambe de mutamona kakati on a ibisa mutu ete nzamba sala kererte tant nzamba poni mutu c'est comme Monica Zaduni et le nzamba bengi pire mutakoki jamais ko benga yango pire et le nzamba benga qui est pire c'est que yende mutasengeli pona tina mboka na biso le nzambe apona ki anzimi ke mafuta ya nzambe kitalikolo na bomo ina ye c'est que ye wana nde nzambe mutalingi pona tina na biso c'est que nzamba moni ete azana bazamba bapaya te na kasi na maboko na ye. Merci beaucoup. Comment na nzambe na komona ya biso bato ekokani te ezali kokesana le lenge prophétesse Rebecca uti kopé sa réponse bino nyonso na biso nyonso to yambi yango mais pour l'instant tozo kendele sous toyoka deuxième partie ya lisolo na biso message pe prophétie ni nzambe apesi pour mboka o itne ko ebisa papa Kabila ko ebisa ye ete ozo kanisa kosala nzamba ebisinga na yebisa yo ete kosimba lisusu te na kati na mboka ya Congo parce que c'est alongola ki déjà bokonzi wana likolo na yo et c'est alongola ki déjà nguya wana likolo na yo tant dans ba papa Kabila dans ba sik FCC mobimba na kati na makanisi na bino na mituna ke pa ina nzambe ko tu ne pa ina makanisi oyo zolo belangai ona yebisa ye pe na avec na peuple congolais anini on nzamba ebisenge Rebecca posa na bango ezate bazonga na bokonzi su na kati na mboka na biso na kati na mboka o ya Congo tozali posa na bango ezate bazonga susu ko konza na kati na mboka na biso bien sûr que bangonde baza toujours ko konza mais posa na bango ezate babimisa même tout ya président eza na kati na FCC nakati na FCC mais nzamba ebisinga yina yebisa bino ete peu importe ni surtout bokoki koluka ko sala nzamba ebisinga na yebisa bino ete ekosimba te et na m'interpella nga lelo comment ko yebisa bino ete na lycée moko bokanisa te lokola bobwaka ki bomba liboso ko bimisa mbisi moko nzamba ebisinga na yebisa yo ete ko kanisa te mba mibale susu tango ko bwaka okoluko bimisa mbisi par là nzamba lobaki ete na yebiso ko kanisa te lolenge ozwaki mutu moko d'abord premièrement na kati na opposition kembala mibale okozwaye lisusu pambata nzamba lobiete tawana esi eleki déjà apesi lisusu chance wana te ebisinga na ebisa peuple congolais te et faire très attention makasi yango ebisinga na avertir bino oyo FCC elingi kosala na kati na mboka na biso ete baye bana kozonga lisusu na kati na bokonzi na kati na mboka na biso mais nzamba ebisinga na ebisa FCC ainsi que autorité morale nango ete eloko bokuluka bosala ekosimba lisusu te parce que bokonzi esi elongwa ki déjà likolo ya moto na bino e mafuta wana ezali susu likolo na bino te onzamba yebisa kinga na yebisa bino ezali yango wana bon soki ba santé te ba bima kambozo lo besoin ya solo te ke bango ba forcer ba sali makambo na bango nzamba prévoir eloko moko pona bango wana mboka na biso ekokota na pasi o muto akoki kutu ko imaginer te et modèle makile kotanga na mboka na biso le lenge o muto akoki kutu ko penser te parce que makila ba congolais ekotanga vraiment parce que nzamba ebisenga na ebisa bino te bakake na ye kobeta tango bakake na nko bakake ambula te kende mutu kobeta metango nazo bakake za na cadre ya kanda ya nzambe modele kobeta na kati na mboka na biso lolenge kotangesa makila peuple congolais na kati na mboka na biso lolenge passe ekokota na kati na mboka na biso et lolenge kufe ko siéger na kati na FCC le lenge ku fait ko siéger na kati ya FCC prophétesse Rebecca na ebité soko landa ki nanga elongo to landi na télévision il y a un monsieur qui bon pas un monsieur na robenga ebongo te il y a un prophète aussi au abimi azui même presque même message na yo na tala ki yango na okama presque même message na yo
aleki nango na télévision alobi presque makambo yo lobaki il faut kokende komema drapeau na biso na nini kokende kochango na mai et alingi bato pe bandi ko soutenir ye ba soutenir ye po akende kuna délivrer mboka na biso yo koko lobani par rapport est-ce que nzambe tanga pesa ki yo message wana alobaki mutu nyonso pe ko sala yango to mutu mususu pe ko so message non asaka pareil nango pa bandi ko salela yango to il faut eleka na par yo pour que mboka ezala réellement délivré. Par là, dans un élo on a qui ko lobela yete, mais lo moko na ko yebisa peuple congolais était. Muto yebesi kana malam, yende muto za capable de conduire bateau. Pamba te exemple mo na opesa no était soroke na Londres, aux embamo tarsi no to bandi o tambola non. Okozwa pete muto boke na ye mokolo wana le même jour bo uti na ye na Congo, o ya yebi Londres wana timba ma ke o tambuso no bino mbale bo bunga. Mokozo muta yebi wana malam pour que boko takati na yango. Oui, je n'en discute pas nzambe na lola alobeli nzambo orienté na ye. Mais singe koyeba Congo azolobela ya lolenge nini. Mboka Congo ko mema drapeau nango pona ke nango wapi. Parce que mboka na biso ya Congo lolenge n'expliquaka na première émission nanga ete ezia ko kangama na kati na Egypte. Ezelo oyo eza na place o bakenda ikotika yango et pas ya président Mobutu. Et puis le président Mobutu et place bakende koti kango le médecin question c'est akufa déjà gloire à Dieu zamba pesa kinga kombo yesika pesika bakunda ye esi timitière nesika wa pezaleli na mai ni esika mboka na biso ezali ya kobwakama pe awa na Congo bisika ni mboka na biso ezali ya kokangama na kati na ba cérémonie oyo Mose Kabila asalaki et tout cela ba délivre kamboka en partie tété ba délivre kamboka mbimbe bimi na kati na bombo yango le na lobaka té tant tozo ba prions pour le Congo pour que le Congo s'abonne. Comment qu'on prier pour notre mboka si longtemps que boyebi place est vendité non. Toko déclarer pété si longtemps que guerre ezana na kati na mboka na faut ko bunda bitumba na c'est que guerre longa na kati na mboka. Donc na koyebisa le prophète en question gloire à Dieu le lenge nzamba lo bélier et na ebete nzambe mo koyebi lo lenge nini aza kotambusa biso c'est pas que ngande na kosanka pareil non que sengeli kana ngai inde mutu na kende kuna mais je dirais que nzamba salinga ngulu yako yeba bisika ni mboka na biso eza ya kokangama yako yeba bisika ni mboka na biso ezaleli et na ebete nzamba ko pesa grâce wana yangai pour avancer pe ko bimisa mboka na biso na kati na bombo yango eza. Merci beaucoup prophétesse Rebecca mais pona lelo yo liloba na yo ya suka pona émission ya lelo o to sali ngai na yo ezali nini et puis si manango ko benga ko yebisa so un message pa bana nzambe nyonso oyo ba zanga ki yo pendant tout ce temps là message ni ko yebisa ba lilo balanga suki ezali ete ya ko yebisa peuple congolais mobimba nzamba yebisa kingana yebisa bino ete nasuka ye mission nyonso tout et nzamba yebisa ngana yebisa bino ete il y a un temps ya ko pesa directive mais c'est un peuple congolais est élément et récupérer o ezali héritage na yango ezwa o ezali ya bango oyo mungu na satana azwaki ya ko yebisa peuple congolais ete il y a un temps nangongo nzamba kolobete kokine bete na koleka so pona kopesa bino plus de directives mais nzamba yebisa ngana yebisa bino juste na suka ete il est grand temps ete boté élément et puis bo récupérer o ezali héritage na bino côté élément na zo ba côté élément à travers ba prière et puis d'autres orientations nzamba kopesa na ngai na kozanga te ko yebisa bino et ya ko yebisa encore peuple congolais une fois de plus le basuka ko yebisa bino te soki pendant tout ce temps na bandaki komona na te le lenge na baki liboso na kotaki na ba prière ko bondela ko lukelongi na nzambe po na tina mboka na biso pe na bete na lisungi na nzambe avec plus de moyens to ko lukaso suko passer encore une fois de plus na ba émission pe ko pesa bino ezali liloba na nzambe nzambe nanga apambola mboka ya biso ya Congo apambola peuple congolais sika nyonso to azali ayoka kolela na bino. Merci beaucoup. Bandeko balandi bolandi prophétesse Rebecca par rapport à la recommandation pe ba prophétie nyoso aye nango pona ko pesa bino te pe ko yebisa bino de la part de Dieu bien sûr silence na ye apesi réponse nango mais ba réponse nyoso bozangi ba réponse nyoso zangi mituna o bozali nango ba question nyoso zangi mituna bozali nango boko mela biso to ko répondre bino sans pour autant se déranger nzambe na biso kakande tolobaka apambola bino nde to kutani na mikoleko ya